Voilà, bonjour, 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 mbote na bafidèle abonné ya Rose Bonbon officiel. Voilà, donc nous sommes bel et bien à Paris, à Paris, à Paris, ndenge ezalaka toujours. Alors Kofax aobeta masolo nini awa na Paris, liboso ya Tour Eiffel? Toujours de Fally Ipupa Dicap la Merveille, El Maravilloso, El Rey Mago, mokonzi ya mboka, c'est-à-dire musicien congolais oyo asepelisi biso, artiste oyo azali kosepelisa biso, artiste oyo azali kosala lokumu ya mboka na trois concerts na ye awa eti koleka awa: Paris La Défense Arena, Ovo Arena Wembley et après ING Arena. Actuellement, l'infatigable Fally Ipupa, c'est nayebi te Fally Ipupa. Bandeko botala video oyo, c'est-à-dire Fally Ipupa, nabenge na nkombo nini, napesa Fally nkombo nini? C'est-à-dire système na ye oyo, likonza ya famille na biso, Fally Ipupa, système na yo oyo, c'est-à-dire osali eloko moko ya monene et après mbala moko tu passes à autre chose. Ayaya, lobaka ata mwa ndambu mpe bawarrior basepelaka mpe ata mwa ndambu. Voilà, déjà il séjourne bel et bien na Abidjan, na Côte d'Ivoire. Fally Ipupa aza déjà bongo na Abidjan, na Côte d'Ivoire, esika oyo ya kobeta deux concerts. Aza na deux concerts kuna na Abidjan mpona kosepelisa bawarrior ya Côte d'Ivoire, bawarrior ya Abidjan. Boye nde tolingaka, c'est-à-dire bagenre ya baartiste ya boye nde tolingi. Azotravaille yango wana, azoloba mikolo oyo, c'est-à-dire Fally akosaka biso. Fally mpo likonzi ya famille akosaka biso ntango alobaka ke oh non, aza le premier te, oh non, je suis le prochain sur la liste. Non, akosaka biso. Fally Ipupa, c'est bel et bien le premier, c'est-à-dire ye nde le numéro 1 lelo. Donc aza le prochain sur la liste te, mais aza bel et bien le numéro 1 actuellement. Fally abeti trois concerts historiques, trois concerts na trois grandes salles ya Europe. Donc mbala moko atourne page, aza na Abidjan et après deux concerts na Abidjan, akobeta na Cameroun na stade. Sikoyo ya boye, toloba te. Fally, en tout cas tu mérites bel et bien place wana ya kozala numéro 1. Et actuellement, yaya, soki yo te, nayebi te soki misika ya mboka na biso ekose retrouver na état nini. Congolais, congolaise, ezala conscient: kosoutenir Fally Ipupa eza kosoutenir évolution ya musique ya mboka na biso. Kosoutenir Fally Ipupa eza kosoutenir bonne cause. Bandeko kosalaka baémission, botika keto, botika baanalyse ya mabe, boloba likambo ndenge ezaleli, boloba likambo ndenge ezaleli. Botika keto, botika baanalyse ya mabe, boloba likambo ndenge ezaleli. Tozalaka te na système ke oh non, c'est-à-dire système oyo bacongolais tozalaka na yango, soki moninga asala makambo ne ya bien, likolo ya keto tozalaka na yango, ale c'est-à-dire toetufaka ye kaka, tokosaka makambo, c'est-à-dire bolamu na ye toloba yango na, c'est-à-dire bolamu na ye toloba yango na voix ya makasi te, badéfaut na ye kaka nde togangaka, tobimisaka likolo. Non, non, bandeko bosalaka bémission, bozala sincère. Nous vivons bel et bien l'époque de Fally Ipupa. Makambo Fally asali, c'est ngai nalobaka eloko moko, bandeko bakotala ngai na émission oyo, c'est-à-dire nalobaka eloko moko boye. Boyebi bavieux na biso, c'est-à-dire bavieux oyo bapesa Fally goût ya musique, entre autres bavieux ya Wenge, bagrand prêtre Rambo, c'est-à-dire baimposaka système moko boye na musique: Olympia, Zénith, Bercy, Stade de Martyr. Fally Ipupa, na respect azalaka nango mpona bavieux na ye, arespecta, c'est-à-dire ligne nyonso wana. Fally aya na Olympia, Fally aya abeta Zénith, Fally aya abeti Bercy, Fally aya abeti Stade de Martyr. Ale ye mpe, c'est-à-dire tellement que c'est lui le guide, tellement que ye nde, c'est-à-dire oyo Nzambe alobaki non, c'est-à-dire c'est lui le meilleur artiste congolais de tous les temps. Ye aye aimposé mpe oyo ya ye, abakisi U Arena Paris La Défense, Ovo Arena Wembley, ING Arena. Donc voilà, en tout cas ça fait plaisir, ça fait plaisir, ça fait vraiment plaisir kosoutenir artiste ya boye. Congolais, congolais, zala motema malamu envers Fally Ipupa, parce que ye nde moto asala, c'est-à-dire lokumu ya mboka na biso. Olingi olinga te, c'est lui le meilleur. Bapreuve yango wana ezali. Toza na besoin ya koinvente makambo te, c'est-à-dire simple vérité. Bino mo, c'est-à-dire bino mo, c'est-à-dire bino mo, donc bino bokopane nga malili malili eleki makasi. Donc bino moko mpe, c'est-à-dire bozomona yango na miso na bino. Donc voilà moi, message ya moke na ngai naloba yango wana. Merci beaucoup en tout cas. Voilà, là nous sommes à Paris, ndenge ezalaka kaka, baséjour ezoleka malamu, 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 malamu. Actuellement Aigle aza bongo séjourné na Abidjan. Biso toza awa mpona. Kolekisa baséjour na biso, après retour na Kinshasa, ndenge ezalaka toujours na mboka na biso. Voilà, donc on est ensemble, quoi. Merci.